His Excellency Joseph Kabila Kabange, President of the Democratic Republic of the Congo. It's me. I was wondering if after all these years you'd like me to go over everything. They say the time's supposed to heal ya, but I ain't done much healing. Hello, can you hear me? I'm in California dreaming about who we used to be when we were younger and free. I've forgotten how it felt before the world fed at our feet. There's such a difference between us and a million miles. Hello from the other side. I must have called 1,000 times to tell you I'm sorry for everything that I've done. But when I call, you never seem to be home. Hello from the outside. At least I can say that I've tried to tell you I'm sorry for breaking your heart, but it don't matter, it clearly doesn't tear you apart anymore. Hello, Ndengeni. Dans la vie placée, mes bisous, yo kunangaïa. J'espère, ozana yo bien. Est-ce qu'au bimakinda ko wana place vie ezalaki pasi secret. Ezanango te que tozokola. Alona zobenga yo, na benga kiyo ebele, ona yebisa yo, olimbisa ngai pona makambo nyonso yo nasalaki yo. Alona zobenga yo, nabengaki yo ebele, pona yebisa yo, olimbisa ngai pona makambo nyonso yo nasalaki yo.
mwindo utande wapi yo? Poso mwindo utande wapi yo? Koko na biso ya kala ye nani ye? Yesu mwana Nzambe yende mondele. Adamu na Eva bango nde mindele. Basantu nyonso bango nde mindele. Pona nini yo? Na mitunaka Nzambe nako mitunaka Yawe nako mitunaka Babukwa Nzambe tomonaka boye Basantu nyonso foto se mindele Banjelu nyonso bango se mindele Kizabulu, foto moto moindo Injustice, utande wapia na mama Komitunaka Zambe o, na komitunaka Poso mwindo, utande wapia Moto mwindo Banoko bakanga biso mayele boye Bike kwa bakoko bango baboyaka Kisya bakoko bango bandimaka te Kasi nanda kwa Nzambe biso tomonaka Tokosambela chapele na maboko Tokosambela bikeko bitondi ndako Kasi bikeko yango semindele Pona nini Nzambe Nzambe o nako mitunaka Nzambe o nako mitunaka Baprofeti ya mindele biso tontimaka Kasi abato mwindo Ma fille, tu sais, une prophétie s'accomplit même après des générations. Et la vérité est têtue. Elle finit par triompher. On ne cache pas la lumière.